Ale kumanga motema moto yaya. Yo kaka Kinshasa Nabiso Kin eleki partout KNB Kinshasa Nabiso Kin eleki partout Kinshasa eleki partout mikuru neza bino pardon Jima sala elo karatakate yana benga gayo Jima mukende umela bana kin ke bana jago zape so kutana ngo KNB Téléma KNB Téléma Kinshasa eleki partout Jimmy Kendi Umela KNB ko zape te so kuta nango check au vandi. Mercredi malamu na bino nyonso bolandaka magazine KNB Kinshasa na biso ya mukula lelo e bandi. Comme annoncé par les facilitateurs et les comodérateurs, travaux et dialogue et sila ki lobby. Yango lelo KNB retracé les bino ba grande ligne ko banda mukole banda ki tindenge sila ki lobby. Il a fallu attendre 48 jours pour que dialogue national et sila débuté depuis le 1er septembre. Lobby le 18 octobre, le dialogue et silaki na cité de l'OIA. Cérémonie ezalaki caractérisée na signature ya ba corps politique par ba composante nyonso entre autres majorité, opposition et société civile. Malgré toute la turbulence qu'il y a eu autour ya dialogue yango suka nango et commis quand même na suka. Toyebi ke bandeko ya rassemblement ba boya ki kokota parce que selon bango majorité a respecté qui ba préalable oyo bango ba senga kiti bandeko oyo opposition pe ba kota ki tango mususu ba bimaki moko pe ba zonga ki syncope na ngambu na ye a suspendaki participation na ye soi-disant que dialogue ezalaki inclusif te mais na sima na yango certaines personnes ba revenaki quand même na raison avant même signature ya ba corps politique oyo ezomaki na dialogue Senko a annoncé que bango bako signé tant que dialogue wana eza inclusif te. Lobby na cité ya OIA ezalaki nde cérémonie ya signature ya ba accord politique. Tomona ki Vital Kamerhe ko signé na compte ya opposition. Nemi Mwilani ya Wilonja ko signé na compte ya majorité présidentielle. Madeleine Kalala po na compte ya société civile. P. Azarias Robert Wamani wa ko signé po na ba personnalité politique. Nakati ya ba accord oyo ba signé et sengeli ko retenir quelques articles ndeti. Formation ya gouvernement d'union nationale dans les 30 jours qui suivent la signature pe ba élection et ko salama na avril 2018 pour ne citer que cela. Nyonso wana peuple congolais souci na ye eza komona makambo nyonso etambola malamu pe kimia ezala na mboka. Kinshasa eleki partout. Cour constitutionnelle a outil pour répondre favorablement à la demande de CENI pour la organisation de l'élection prochaine. Il y a quelques qui vont réagir. Le leki CENI a commencé lettre dans la Cour constitutionnelle pour bakoka kopesa ye dérogation et permettre ye à organiser des élections normalement. Yango bakambi ya Cour constitutionnelle ba outi ko répondre favorablement à la demande de CENI. C'est pourquoi tous cela na quelques kinois ba pesa biso jugement na bango par rapport à la décision de la Cour constitutionnelle. Jugement nanga ezali que y a incompatibilité na kati ya entre CENI na Cour constitutionnelle. CENI ye azali organo eza inhabilité ya organiser ba élection, c'est-à-dire banda na ebandeli nango tina suka na yango. Lokola institution où ezali censé organiser ba élection ezali CENI, yango nde baza ko renvoyer bal na ka ya CENI. Cour constitutionnelle asali musala na ye a interpréter oyo ba pesa ki na CENI. Yango nda pesi date moko illimité. Tout d'abord CENI banana ko zala démissionnaire. Yé CENI abanana ko zala démissionnaire. Yango siko fausse ko toze la deuxième dialogue ba lobi ko zo ya wana. Yango ne ka télévision makambo nyonso wana. Soki ba bokomi 7 o bo voter yango nde nini na bino koleka.
Mais il paraît que non, bon, bah, voter, il va y 5. Le président de la Cour constitutionnelle, on dirait, à Stopaki, à Boyakiam. Mais on dirait, après le sous, il m'a changé avec valider en haut. Que non, et que les cas, ceux par exemple, moi, il y a 6, après, bah, on l'examen. Mais tant que vous validez l'eau, il faut en la précision. Pour constitutionnel, vous avez un niveau à Souka. Tant que vous avez la précision, la population est assez malade. Il faut quand même un souci à peu près. Pepe Zolanda bino bosa eloko kino batu bakuki ko sepela. Tout ça va congolais. Ceux qui vont valider en bozala bref, kino seni. Bon ça va. Ton dimi to valider en yo bimisa calendrier dans quel mois ou dans combien de jours, combien de mois au kino calendrier bima élection fait seulement na ba date au bino beaucoup pesa. Quelques kino tokutani na bango na bari ya ville Kinshasa ba meki opesa ba point de vue na bango ba misusu ba lobby faute za cour constitutionnelle te ezande ya seni parce que bango ba trancher kaka par rapport ya ba document oyo seni apesa di bango mais ba misusu ba lobby que eza normal te cour constitutionnelle azwa décision ya modèle wana or il fallait qu'il yende apesa ba date précise. Maintenant nyonso wana esengeli na bakambi ya RDC bayeba nini bazali kosala pomboka etambola malamu pa poti lelo congolais nyonso na kwa nyonso ya azali azo continuer kolela ke mboka ezotambola malamu te pasi ezobakisama kosala makambo oyo ozala pona intérêt ya mboka eyosala mutu nyonso esengo Kinshasa eleki partout. Mingi bazala kana bizeli ya mabeso ki kotala ndeko na ye eke akuti ete akuti bonne romona bandi bikota kotala ndaku bizwazwa pe bisimba simba yango bakino ba déplorer comportement wana ya mabe. Tozosolana bakinois sur mauvaise habitude o bato ebele bazalaka nango komona ke na ndako ya ndeko to ya camarade na ye mokolo ndako aza te ma ye akose permettre ya kozwa biloko na absence ya ndeko na yango tozotuna no bakino bayebisa biso soki eza malamu to te na oyo nga nayebi na ndenge baparent babokola biso eza ke soki okepa ndeko na yo aza te na absence na ye okose comporter lokola mopaya ndako eza yo te eza na chef na yango. Alors ce chef n'a pas azadé, d'autant qu'on a bagage éducation civisme et l'acception savoir vivre puis la bonne manière. Ce qui est au quotidien, à moins que peut-être très à laquelle le pan on les a fermé, soit au cours bien gagné na téléphone, à l'informer que oui, ce qui est à temps peut-être à vous pour rejoindre Yakoya. Mais ce qui au quotidien soit motoisa wana, le rôle sentinelle ou bien moi na musala donc quand même premièrement faut respecter moi na musala au kutiwana jamais oko yamba la moko obandi ko brutaliser ou no sala makamu na ndenge na yo comme lokola yo ne bayer quelque part eza pena malamu te bon moto a bien éduqué à resable ko même si azande ko na yo tango yo déjà il y a déjà place na ye o ya fandaka azape na batu bia zana moi moto musala na ye azaka wana soko ye. Donc, il faut que nous ayons une permission de les ateliers comme la mort, ça m'a la messe, ça la congélateur. Non, nous avons des normes, même si on a eu mais attendre comme la minute, on a eu la moupaille pour y écouter les grands déficits. Pour y aller en d'accord, tant que y pas battu, il faut respecter ça là. Jamais qu'on simba balamo, simba bloc à bateau. Donc, ils ont des propriétés, ils ont respecté. On d'abord, on a ceux qui ont accès wana. Parce que ça, bandeko musupe basala rande on la repeso accès que no soro yé ou ça n'importe quoi. Mais ça bandeko mususu et comme aratina niveau wana te. Et ça le roi ba musicien o ya kala luamba yemba pour la nino zala ka impoli boy. OK ndako ya bato ozuma kolotena likolo mesa. OK fungoli frigo ozinyoso lingi do nyoso wana. Il faut y sa biso éducation. Bolandi on a quelqu'un qui ba émettre ba point de vue na bango vraiment na batu o bo se comportera bon eza malamu te soko ke na ndaka batu. Et que mukolonda kwa zate meka ko changer zala na patience zela mukolonda ka to zaki na besoin loko batu pe baza wana bayebi ke loko ane za yo zela mukolonda ko yo mo poso ke loko ebungi ba okanga yo eza malamu te ko zala na patience pe faut respecter ka ba bientôt ba ordre ya bandaka batu Kinshasa et l'équipe.
ba jeune fille ceux qui ont raison ya kokangela muninga na yo kanda na mobali oyo alinga yo oboya mais alingi camarade na yo andimi pe ba komi ko avancer ba komi ti na niveau ya kobalana. Elle a trahi notre amitié à cause d'argent. Pour des intérêts éphémères, elle m'a trahi. Elle a succombé. Kinshasa l'équipe partout, le magazine Nabino Toeko Solana, Basiba, mais Campo Koep Sabiso. Ce qui est le mobile mora lingara yo, mais yo boya, mais mobile wana ke kolinga camarade na yo, et puis camarade na yo andimi mobile wana ba comme tina niveau ba balana. Ce qui yango eza raison ko sala ke okangela muninga na wana kanda et puis oboya même ko kene na fête ya mariage na ba. Liba les occasions yé balingi ya boy na yé. Muninga ndimi na comme c'est un niveau mariage. Yeso asali longo tuke mama be akomo solliciter tout ça qui kuna zando ki vi na ye moko. A tout na batute ye mo zando ki vi na ye parce que za ki bosa et ya ki bosa porte le pan na ye. Tellement négligé qu'on peut-être mona qui ont utilité le là comme mon nom utile parce que comme une réalité. On les a mabé parce que herbe linga qui ya boyaki. A boyaki ya kantine ti bon ça c'est bagé. Alors que bazo linga na bonwa solo. Asali erreur a boy. Après muninga ni antimi. Okanga kanda kwani, akanga kana te po ya si boyaki déjà. Yo si boy déjà que do silika kwani. Bio boyaki ya lokuta. Muninga siko azu déjà chance na ewana ya libala. Boya te, akangele kanda te, akendeka ko assister azala ka gentil peut-être nzambe pas ko pambola e. Alors pas mo pe na mobali mususu. Donc il y a mon qui mobile wana choix na été muninga moni aza choix na e alors asidikate azanika bien na ngeza ma raison to na ko kangela okanda parce que azalaki yanga ngala mona ki ndengwana pour le moment akei na ye na négligé ki muninga zui en tout cas na ngo zui ato ya mabe na ko sala c'est parce que ezani ngana boye mais yo zui na ndengwana yo mona ki na bakalite wana. Pour na ngai bena en tout cas rando moko molongeza na ngwana te. Non na ko kangele kanda te. Eza boye donc ye ayaki alingaki mutaliboso bien sûr. Ye aboyaki na ye. Muninga wana ye konzima ye na passe na ye na bisengo na ye lelo nzamba sungi bango ekomi na niveau babalana. Soki na ye na pesa to muninga na nge invitation. Problème eza te wana na ko kangele kanda te po babima pe na mbala ngote. Ezaki nzambe nda sungi bango lelo asaleli bango ya minene ti ekomi na niveau babalana eza problème oyo okangela muninga kanda te. Boki basine ba répondre na micro ya KNB babu que c'est important te na yo mwasi okangela muninga na yo kanda parce que yo monde mutu oboya ki kolinga mobali wana et puis mobali na lingi muninga na yo muninga ndimi donc c'est vraiment important que yo okangela muninga kanda et puis oboya ko kene fête ya mariage na bango na bino pe bosela ngo bomeka un peu ko changer Kinshasa et l'équipe partout. Yo mutolingo somba mutu kame oyebite soki okotalisa wapi Trust Company azawana pona bino. Nulle part ailleurs que chez Trust, des véhicules d'occasion de haute qualité avec moins de kilomètres dans notre stock. Vous y trouverez toutes vos marques préférées. Toyota IST, Toyota Passo, Mazda Demio, Toyota Yaris, Prado, Nissan Skyline et tant d'autres. L'équipe technique ne laisse rien au hasard avec plus de 60 points de contrôle pour vous assurer une conduite avec des véhicules en très bon état. Visitez le site www.japanesevehicles.com, faites le choix de votre véhicule et contactez Force One Service situé sur Colonel Ebea, numéro 56, immeuble Boncoin, côte à côte de la Napi, à 1 minute de l'hôtel de ville de Kinshasa. Ou appelez le 081 99 64 301. Email info@forceoneservice.com. Nous vous accompagnons dans toutes les étapes. Plaque d'immatriculation, assurance annuelle, transport Matadi Kinshasa et un service après-vente assuré. Un seul site, www.japanesevehicles.com. Force One, l'unique et le seul représentant de Trust en RDC. Kanga photo sika mukepe bukakingo tinda photo na yo na page Facebook Kinshasa na biso KNB osuka. Zola photo toseka moke bukakingo écoutez Écoute d'idée, sur la photo, tout c'est comme ok, Bukakingo. Écoute d'idée,
kamoke bukafingo écoutez lance-toi selfie écoutez Zoga photo Tosa kamoke bukafingo écoutez lance-toi selfie écoutez Zoga photo Tosa kamoke bukafingo écoutez lance-toi selfie écoutez totuni bana basi bayebisa biso soki eza normal mobali na yo asimbisi yo mbongo ya garantie pendant que boza basheri mais olie na yo yango Kinshasa l'équipe partout le magazine na bino to ko solana basi ba mekampe ko ebisa biso soki eza honnête na yo mwasi mobile asimisi yo mbongo ya garantie ya ndako et puis au saleli yango. C'est important na ça on sait la mais c'est important dans ça la vie. Au cas où malade tant que maman ko bela ou soit problème moi mbongo ezana donc faut na saler. Pour nga suni maman jamais maman ko kufa pour un mbongo garantie za ndako na sympathie. Ils ont été ko c'est la mbongo garantie mobile simbisi parce que garantie wana eza bien pour la bilomi balé parce que mutu ya motu ya mutu esengeli ozana esika kovanda esika kotiela mutu comme on dit à Kinshasa mama beli ah mais eza ba moyen mususu ebele ya kozwa mbongo koki kosenga bato badefiso mbongo parce que garantie eza eloko moya mutu ya mpenza esengeli soza na garantie na ndako te nayebi so nango permettre ofala na ndako eza mpona biso mibale Maman biso a beli non ke luka ba noko na ngai bandeko na ye ba pesa ngambongo na ede awasika to yeba teke mbali nga pesa mbongo garantie ya ndako na boma awasika yeba monte poso yebe yango lo kufi ba benga ngamo mabe na bombe mbongo na ndako na boyi ko traiter vomé na boma ngano ke luka famille na ye to za bolingo mobala na il faut na boma mbongo na jalousement to luka ndako to za na fidèle na bato to linga ceux qui déjà a peso confiance ya bombi so mbongo ça veut dire qu'il y a lingi yo soit lingote a peso confiance na bombi so mbongo te boki basine balobi misu balobi que arosalela ngo surtout ceux qui za maman na ene mta obela donc ako hésiter même pas ko sela mbongo o mobala simbisie même tout peut balobi que eza malamu te parce que tant mobala simbisie mbongo bongo c'est que azana confiance na yo donc eza important que yo quel que soit le problème aux mbongo wana o salela ngo donc na bino pe basi o bo salela ngo bo meka un peu ko changer Kinshasa et l'équipe part. Docteur Dieudonné Ngoyi, ophtalmologiste, a expliqué comment coopérer la maladie et belé à miso. Parce que lorsqu'il y a des lésions de prolifération fibroblastique au niveau de la rétine, lorsqu'il y a des néovaisseaux, lorsqu'il y a un décollement de la rétine, lorsqu'il y a un glaucome néovasculaire, ce n'est plus un traitement médical. On fait maintenant une chirurgie. La chirurgie a lieu lorsqu'il y a des lésions de prolifération fibreuse au niveau de la rétine. Et c'est cette chirurgie-là, nous la faisons fort heureusement maintenant dans notre pays. C'était un calvaire pour nous dans le temps, il y a quelques années. Mais ici chez nous maintenant, nous arrivons à faire la chirurgie au niveau de la rétine. La chirurgie, c'est ce que nous appelons très souvent chez le diabétique. Lorsqu'il fait une rétinopathie diabétique proliférante, nous faisons la vitrectomie. Alors la chirurgie que nous faisons, c'est celle qu'on fait partout ailleurs. Vous avez l'appareil qui est là, l'appareil qu'on utilise pour faire la chirurgie. Et cette chirurgie, comme c'est une chirurgie qui est quand même lourde, nous utilisons les cassettes. Ceci, c'est la cassette qu'on utilise pour faire des vitrectomies. Et pour une personne, une cassette pour une personne, nous utilisons beaucoup d'autres éléments. Nous avons par exemple
le gaz que nous utilisons le laser, endo-laser que nous utilisons pour lorsqu'on doit faire une vasectomie. Nous avons différentes sondes que nous utilisons, les fragmatomes, les différentes aiguilles. Nous avons des bleus que nous utilisons de temps à autre, l'infracyanide que nous utilisons bien sûr des viscolastiques, hein, et ceci on utilise pour le tamponnement rétinien. Donc il y a beaucoup, ça demande beaucoup de matériel, et c'est pour cette raison que nous demandons toujours à nos patients de se faire examiner par l'ophtalmologue et qu'on puisse éviter d'arriver à ce stade de rétinopathie diabétique proliférante. Actualité à Facebook nini oyo domine mukolo lelo bolanda. Tobanda actu Facebook ya lelo na ville morte oyo ba membre ya rassemblement ba anosaki le 19 octobre. Selon actualité.cd ba publié pe ba lobi boye. Les activités sont paralysées cet avant-midi na Goma, na Butembo pe na Beni. Côté na ye Alki Tenge alobi, une ville morte à Kinshasa représente une perte de 10 millions de dollars. Politico.cdp Nanga Mounaye alobi que Félix Tshisekedi, au nom du Père, a nommé au poste du secrétaire général adjoint en charge de questions politiques, démocratiques, juridiques et de communication. Pe Abakisi que Félix Tshisekedi a koki siko yoko rêvé yako succéder papa naye à la tête de l'UDPS. Dialogue au ebandaki ko salema na cité de l'Union africaine et silaki depuis lobby mardi 18 octobre avec la signature d'un accord qui prévoit l'élection présidentielle au mieux en avril 2018 et qui donne également la primature à l'opposition et met en place un comité de suivi national issu du dialogue. UDPS qui base à travers premier vice-président Nango Albert Moleka alobi que ba accord o signama ki lobby seul gagnant ya accord signé eza bongo Joseph Kabila pour a concéder le côté mais a gagner glissement na pepele. Tosuki sa actu Facebook ya lelo na vidéo o bolingo ya Congo a publié mundele o azako dame ba dive na safu soso ya makasi pembeni epesi ye mampala. Ndele fantôme loba. Ba oyo bazolia. Bon appétit. Ba oyo bazolia te. Ah, désolé. Ndele azolia bubuna safu lelo. Soso makasi ya mboka. Kitoko makasi. Ndele atika biloko ya ba mindele. Après banga kolia biloko ya ba congolais. Ambiance makasi na pale nanga. O sentir makila ya ba congolais. Awa tozolia ba fufu na safu na soso makasi ya mboka. Tika. Makasi mama. Actu Facebook oyo sine ya ko forcer zatin parce que ezobimisa bino kala. Vraiment kala makasi. Kinshasa et l'équipe partout. Merci la confiance et fidélité pour mettre la copie sur la magazine Nabino. Il y a les autres présentateurs qui ont un rond-point Forescom. Tokutani lobby na édition il y a Julie Bimo Bobo Sanate Kinshasa et l'équipe partout.